Bandeko, mbote mbote bisika nyonso bozali bozolanda ngai. Ngai ndeko na bino Simon Pusu Lobito, mobali ya pembe ti na Dubai. Tembe esili, ba jaloux bakufi, ba faux compte pe bakufi. Lala lulala! Balelo sona ndonge, Simon Pusu Lobito, libanga Gologota, mbwa rouge international. Nga wana, pelisa ngwasuma. Keba nyoka akoswa bino. Bandeko, napesi bino nyonso mbote mbote ya Yesu Kristo. Ezala bisika nyonso bozali, napesi bino mbote ya 5 continent mobimba. Nzambe alola apambola bino, apesa bino oyo elingi motema na bino. Grâce se grâce ezala na bino, kimia ya Yesu Kristo etambwisa bino, ebomba bino. Amen. Bandeko, naye korépondre bato misusu babaki o ndikini bomoni YouTube na ngai na nde natiaki nzembo ya banyanga wana. Batuni ngai ndoko bakende komoni te, ezaka ekola mboka na biso te, toza bana bacongolais te, eza nini na biso, nini na biso, tribu na biso kaka eza na kati ya mboka. Yango wana nasalaki ngai bi te nzembo oyo na kosala yango Jani pour Kembo, nde nakoma Kembo Jani Fai. Eyaki eloko neti séparation, tokabwani na eloko wana. Nzambe azwa grâce, Nzambe apambola. Mercredi batunaki nga, mercredi soki nazwi information, nga nayebi ke ekende mercredi. Nandimi te, nayebi te so nakozala, mais nakokoka na ngai te. Je crois bato mingi batuni nga ndoko, je crois pas so akokende kaka. Si nabaki kaka na Nzambe, Nzambe apesa biso Jani, azwi Jani, okende opema na boboto. Eza nzela na biso nyonso. Toyaki toyaki niongo, yo oyaki niongo, ningo okóma neti otikala lokola tata lupanga libela te. Eza moto na moto akitaka na re na ye. Yango wana so bomoni ngai na ye te, je crois pas na oya te, nayebi te, mais nayebisi bato miso po botunatuna so te, tomonaki yo te, je crois pas na koya. Bandeko, eloko ya lelo ngai na koloba na bino, apprendre evandisa bino na kati ya mitema na bino. Bandeko, soki olingi obala, otala esika okobalela, otala mpe famille okokotela, otala mpe esika mwasi abotami, oyeba mpe famille na bango bazalaka na nini, relation nini ezalaka na kati ya famille na ya. Tout ça, ça compte, parce que biso lelo tozosala so eloko wana te, tozozwaka na basentiment. Kutu obala mwasi, oyebi maa bokilono te, omona kutu oyebi papa bokilo te, oyo ayeki kaka na telefone, omonaki kaka na nde batina biso WhatsApp te. Il faut oyeba mpe ya mosusu baya na bamakambo na bango. Yo bali mwasi wana, yo zwi ye, mais oyebi nani racine na famille na bango, batambolaka ndenge nini? Parce que misusu basali bango bakitsudi, misusu mpe baza wana batambolaka na makambo ebele, mosusu basala bango. Soki obali, obali ye kaka, ye moto ozwi baproblème nyonso ya vie na ye. Mosusu obali ye kaka, aye kofreiner makambo no. Mosusu obali, eza elakisi kaka ke ndenge obali nga bo, okomi mbwa na nga na kati ya ndako. Parce que bamabala biso tozobala, tozotuna te, parce que totunaka Nzambe te, parce que tozalaka na ntango kotuna Nzambe te. Yango bacirconstance ezokoyela biso, parce que il faut yeba, parce que vie na yo mobimba ekopasser na kati ya mwana mwasi wana. Vie na yo mobimba, papa, mama, ekopasser na place ya mobali. Il faut kosala choix pour une fois. Kolinga te, o te boye te, eza na ntina te. Lelo so biso tokómi na kaboye, bachoix oyo lelo tokomi, bachoix mosusu totunaki Nzambe te, ezalaki basentiment na biso. Yango toyei kokwelela na makambo ndeko na biso ndenge atiki biso, parce que soki totienaki Nzambe, mbele choix oyo lelo toza na Jane. Jane sikoyo abanda kosala yango na ndenge ya mosuni, alingaki mwasi. Mwasi sikoyo azalaki na makambo nde mosusu, aye kozwa mobali, parce que bolingo nde tokomi lelo. Bandeko na bolingo etikali ya malamu eza so mingi te. Bana mama, lelo naloti mingi, namoni mingi makambo mingi. Lelo nazobisa bino kaka na ndenge ya bien. Bolingo ndenge eza lelo, tozokende, bolingo malamu eza so mingi te. Yaya oyo azozwa, oyo akomona yango ke nalobi lokuta, conscience na ye, mpo nayebi bokosilika ndenge misusu bosilikaki lobi. Oyo nyonso ezoleka na moma oyo, makambo mabe ekomi nango, makambo mabe ekomi. Bato batuni nga o te, noko basimo, noko Simo, tomonaki autopsie, tomoni papier ndenge bakati. Nga biya, nga mpe nayebi na nga te, nalingi nanga kotuna papier wana te. Papier yango mpe nazomona clair te, signature mpe nazomona bien te. O soki mpe basalaki makili mataki na mutu avs, nga na bino mpe toyebi te. Yaya, Nzambe kaka moto ayebi. Soki mpe babambaki epasola koni, soki mpe babambaki ebrique, nga na bino mpe toyebi te. Parce que garçon wana akimi sikoyo mpona nini? Parce que ngai nasali na ngai likambo te, nakokima mpo na nini? Seke nayebisaki bino nyonso deja, bomoni yango. Ngai mwana na ayaki na projet na ye, cope na ye, akokisi yango, yango wana akomi libre. Yaya malamu apima mbongo me batiko na kimia, kimia eleki nyonso. Nakozala mbongo me na kimia te, nakokoma lokola mwa boyeboye, akoma osala batraumatisme, akoma osala lokola mwa te. Zala na kimia, batikeli yo nyonso, mbongo ya bana, lia na yo, fais ta vie. Okobanga ndenge nini? Ngai nasali na ngai likambo te, naboyi mobali, sikoyo na banda kobanga banga nini? Ya na mokili oyo tozokende, tosalaka malamu. Mama, salaka malamu mpa mobali no, mobali salaka malamu mpa mwa yaya. Eloko nyonso te na vie fo esimba. Me tokoki kozala mpe toboti, me tokabwani na biso, esali nini? Me soki soki okuti ngai na problème, okoyede ngai te. Soki omoni mwasi alobaka ke ngai ata tokabwani na koyede te, faites attention na mwasi. Basi oyo baoboma biso bango na babri na babri na babri na babri na bango wana, basi oyo bazoboma biso, bakombo na bango yango ebandi kaka na babri. Nga mobali te, yaya te, mobali aza ennemi na yo te. Moto oyo kuta deviergeaka oyo ya mosusu kutu abalani kote mosusu esi me nga naye kokuta osi badevierge, namemi ngambu na nini? Il faut nasisa babesoin nyonso, bakanda oyo badevierge okuna nga sikomo na komema yango wana, okotianga mal à l'aise te. Kangisa moto oyo Brinele wana akangisaki, akende kofunda nani? Ndeko na biso JB Piana oyo adevierge yo mpe, luka moto adeviergeaka yo kuna, ofunde bongo, nsima to ya kozonga na libala. Eza nango makambo te, kokwesela nga bere te. Nga lokola nalingaki yo ya famille mosusu, baza na babiloko na bango, babokoko na bango, bakolia na bango, tozokotakota bo toya kosimba batushe. Jani akei, biso sikoyo totikali to, excuse, biso sikoyo tozokontinue vie. Ngai na yo tozokontinue, tolekaki na eloko te. Moto abomi mwasi akotisaka nde mibali oyo. Jani, ngai ndenge oya, mobali na ngai aza na droit ayaka kotala mwana na ye. Hey. Eloko osalaki eza na lifuta nango, eza na lifuta nango. Labrine, omoni ti bakokuna Jani na kosukisa mercredi, na tiki na ngai yo mikolo na kozala na yo. Labrine, oza na dette morale moko, il faut bimisa vérité. So obimisi vérité te, oza na kimia, otikala kozwa kimia te. Nzambe akokanga motema ti okobimisa liwa. Jani eza clair te. Bana mama oyo banini, nga soki na dute na eloko, boyebi nga, omoni nakoki koloba mingi te. Ntango bati nga nazodute na eloko oyo, makila wana, seke eloko eza. Me ye siko mobali nango, soki mpe Trésor, soki mpe nani, akimeli mpo na nini? Nga nasali likambo te, nakokima mpo na nini? Brinel, luka mobala malamu, abokolelo bana, eh? Tosouhaite obala na yo, obokola bana. Kosala mibali wana ndenge osali ndeko na biso te. Zwa bango bien, batela bango, eh? Vanda na mibali wana nyonso bien, kosala bango su bongo te. Luka sikoyo Nzambe apesa okimia, luka osambela makasi, olongola misala oyo ozwaka na oyo ozalaka nango mpo ozala na kimia. Parce que soki mobali oyo akoya lisusu, okoboma ye, parce que eloko wana ezali esengaka mibali basacrifice ya mibali, basemence wana ozotika mpa bandeko ebele. Mwana na soki mpe nani wana ake ana basemence no, otie na kati ti okomisa esu zobazoba. Luka ndeko osali ndeko na biso Jani, eza siko modele na yo. Luka Nzambe alongolo akato banini wana, Okoli nango, eza ya lelo te. Misala wana eza misala kala, bato bazomona kaka boye. Tala ndenge pembe ekomi elongi, ndenge ekomi elongi, elongi ekomi pembe, ekomi petepete, okanisa nini? Maboko basuka basuka, maboko ya basi ya minene wana oyo elemba, basi oyo bapakolaka produit, siko akoma monene, poso elembi elembi, ekomi kaka neti bongo. Okomi elongi lokola banini, nani, barideau batekaka na nini kuna na succès. Tala ndenge obebi, parce que oza na semence ya malamu te. Ndenge nini Nzambe akopesa okima kobimi? Obimi lokola bamama moko ba 60, nzoko okomi na na age wana te. Liwa Jani, mwana mwasi aza na porte ouverte nango. Famille bakoki famille bakoki kozala mais moto bakotaki eza nde yo parce que bakuti yo sikoyo na makambo yango bakoti so ezala liwa oyo eza kota mwa nani mwasi basi bajani bakoki kozala ma famille mpe ekoki kozala nalobi na précise kaka nabiki famille mpe ekoki kozala basi ya jani mpe babota bakoki kozala porte d'entrée ya makambo nyonso moto azwaki yango nani brinel brinel azwango ndenge parce que azalaki deja na semence akotisi susu yango batia ye motema kilo na ye moko ndenge azalaki amanifeste yango mpo asunga mobali te yaya semence wana soki ezali ekwelaka pa basi oyo baza kaka bakotino pa mwasi malamu te parce que basi malamu oyo jana akutana ekosimba te parce que semence na yo eloko no batindelo eza place mosusu bakotinoka pa mwasi moko ya mabe parce que bakotino pa mwasi na mabe sikoyo mpo asakana na esprit na yo mpo bayebi ke place wana bakobeneficie eloko ezanga benefice ezalaka na ntina te yo omona mpe commerce osalaka osala commerce ozwaka benefice suka suka okokata commerce eza basorte wana eh, la brine loba yo osangisaki makambo na bato te soki mpe osangisaki na bato nzambe akolakisa biso esi esili nango parce que omoni place otiaki jani omoni ke omoni ke eza vanité de vanité sikoyo okoma okanisa ah, seke okoyeba sikoyo mercredi ntango mobali akokende omonama eh, jani azalaka su te yo moto osali no likambo te ata ozokende na, na nini na mboka okendaki na ambassade okende kolata bilamba lokola bamama ba jérusalem oyo ntango yesu bakangaka yesu bamama na balataka bilamba lokola bamama ba jérusalem kuna yo kolata osali nini toza na biso mpe na grippe te okangeli omoni ndenge ozangi omoni parce que ozoyeba eloko osali ngai nayebi nange eloko nasali te nakoteka elongi nange ezongala nango boye mais sikoyo nazozipama ozipi bamatambelo ndenge bamamama oyo ya jérusalem se koyebi likambo na yo oza mpe na bato ebele baluka basukulu nakoki babi ozoluka bato osuku okozwa mpe saisai asukoli yo te ai saisai te pardon saisai elimbisaka na tai nkombo pamba nani oyo okoma mono nani eh? siatula mpe akoki kosukola yo molai mpe akoki kosukola yo hmm? basi bato ebele kuna nini devos mpe akoki kosukola baza mpe ebele kuna obengi bato bakosukola mpe ata alisala mpe akosukola yo baza bandeko na yo parce que kosukola il faut ezala mibali basi esi mais bino moto bokende kosukola bopika mpe nde bolata bakupo wana parce que abanda kotelemisa bino banzoto nasi misusu bokobeta bashite omoni eloko na koloba bino su ya lelo omoni nde bana nyonso bazalaki wana misu wana nde bazoloba bayebaki na bango jani te jani mpe banda koswana bango kaka ya likolo likolo bato bayeba jani ndenge baza na bazaka misato nde natiaka maboko na ngai kinal igor de minute na papi mosengo papi busi mosengo bato wana misato soki balobeli biso likambo mboka ekufi parce que bango misato wana bayebi bazalaki ba, ba, vraiment bapeti na ye natangi kinal igor de minutes na mwana nani eh, papi, eh, papi busi mosengo oyo nazoloba bango bayebi jani koleka biso jani ayebisi nga oh, nga bijani oza ba situation jani abombela nga nzoka ayaki na baproblème moko avandaka nde epai ya papi bus nga nayeba kutu te nga bamba ndako eza bachambre mosusu te aloba nayebi te soki makambo so banoko kolobela nga yango te nga nayokaka o oh, papi bus yana ote vie jani azawa azosala aye koyebisa nga ayebisa nga deja te toto simo boma jani avandi apa ya papi buzi wana un mois nga nayeba te boso totangi na bakindana wana baigo seke makambo eza ebele basungi mwana mobali biso tosungi bino mosusu boyebi na bino makambo mosusu te bamisu wana nde boza boye oyo natangeli bino bato misa ngai nazalaki na jani mais baoyo banda kozala nete chaque jour bango na misato parce que soki toza na jani soki abengi bana teka biso baye na kobenga na bango boni kobenga benga ade tika baya wana bapeti na ye mosu okotika na bango tala bango banda koloba na kaka abiso leo ngai na te to bapeti na yo okotika na bango obi biloko mosusu tobanda koswa na jani na bango mona makambo yango naye ko comprendre so abango na bangaka bamwana biposo tika baleki wana ya mosu okotikala na bango natikali mpe na bango ata ya so tozali atangi igor te igor de minute te atangi kinali te atangi Papi Buzi Mosengo te. Yaya akobenga bango likambo mpe ezoyebana. Omona mpe bango bayebaka soki yaya na bango yango aza te. Oyo nakangisi bino yaya, nga natikali kokota makambo na bango te ya binemi. Bakokanga mini nazolobisa bapeti wana nyonso te nini. Ngabi nga nakota masolo na bino buzoba natikala kokota te. Azalaki yaya na bango na kati ya baleki. Biso tobanda kotonga na biso, ata otongi no na telefone boye, moto akosela moninga force aza te, ekokende ngo mpe pa motu te. Banda kosuka biso na motu na ndeko na totongi bato nyonso to mpo biso mpe batonga biso eza nango bie. Bato biso bakasaka kotonga ya mabe, bakotonga mpe ete sino otaka na nzoto kitoko ya boye boye. Tala Irsile Peshang mwindu ya ngolo, batongi te, barapele oka ndenge aza mwindu ne mwa nzoto ne kitoko. Tomoni sila te, sila alinga kodenda. Totongi totongi me sikoyo ya propre eza te kotonga mpona kopia bato pa te, mpo biso mpe batonga biso eza likelemba na ndeko na tozangi na biso système ya voice te, natindela songo olobo wana. C'était mon ami vraiment. Tokotonga na biso ndenge totongi boye, moto akomema moninga na voice aza te. Sikoyo nde naza bona kosola so na bavoice yango na baya komema nga, baya kotindela nga pa ya bato te. Toza so na po ayebaki kosolola te. Yaya, nga so likambo eza boye boye, soki nga nazwi temps ya kolobela mutu mwa mobimba, sekeyaki mutu na nga tosala kobone. Botuni nga likambo ya mbongo o te, noka bakei na mbongo ngo sikoyo. Nga nayoki babi mbongo ngo ekangami soki mpe na satellite, nayoki kaka bongo. Oyo ezalaki 16 000, balongoli 6 000. Association moko oyo batindaki bango mpo bazwa pa nani, Choisi Matata atindaki pa ya soki ya nani, nabosani garçon yango mpe nabosani oyo ayaki na mbongo wana. Sikoyo mbongo yango yaya, nga nalobaki na bino, mbongo yani banda kokata na katana ondenge bakokata mapangu nde toteka mapangu coupe décalé ya coupe ndambu ndambu, mbongo nayo bien mobimba te. Sikoyo to badepense nini oyo biso tosali ekomi ta ba 5 000, nga mpe nayebi na nga te. Mikate so tobi tosala farine, farine eza nango 1 euro, so tosombi 10 esombi 10 euro, totie na fa l'huile eza nango mpe ekiti nango, tozwi ta de banini wana mibale ya kolambela nini, 10 euro, tosali 20 euro. À part wana, nguba kuta ezalaka nango 50 centime na Lidl na biso wana, so mpe basodio mona nguba. À part wana, sikoyo bebisa biso jus ekoko, tokosomba jus ya 200 euro te, ata 50 euro ekozala ebele, tokosomba na Lidl. Toloba siko mbongo na ngai nasali kaliki na nga, namoni te akuta ata 50 ekoki te. Mais sikoyo bazoyebisa yango te, noko bakei na mbongo mosusu emonani te, ekangami wapi? Ekangami na satellite. Fally kaka moto azwela biso mbongo wana, mpo Fally aza likolo kuna, aigle, biso tokokoka te. Fally Ipupa, pardon, zwela biso mbongo wana na satellite. Yo lokola boza kuna, bokuta na bato babombi kuna, zwela biso, parce que biso tozozelaka na se ntango okokita oyo komela mai ya Fally Ipupa, otikeli biso mbongo, mpo tomoni yo moto oza aigle na satellite, botalanaka, bozwela biso mbongo. Tala biloko ya ndenge wana yaya, basala biso toki ndumba, basala biso na mbongo ya niongo te, eya buzoba. Papa, soki olingi obala, omoni makambo ezosima te, batikaka. Boma mbongo, nosala commerce, somba ata mwa terrain, nosomba ata nini, omeli. Yaya, koboma nzoto mpo na motu te, kokufa mpo na motu te. Yesu asa akufela biso ndenge oza o te, nakufela mpona to mutu bo te, ezosimba te, batikaka. Yesu asa akufela mpo na biso. Yo sikoyo olingi okufa, nga mutu mutu moninga, nga moninga mutu, nga sikoyo nakufa mpo na yo te. Ya bosambe, tosambelaka mingi, molimo bongo eya te. Tokutanaka na basi lokola babri na babri na babru te, bakombo wana ekomi suspect. Kombo wana ya soki ozolinga, tala eta dame na ye, obri bru bre bra, kokende na loyenge te, okotika biso nati lokolela mida France. Mboka eza ya kobeba, tekele bumba, nazozela prime d'activité na sansi wana. Tala nde tozangi moto. Mama, mwasi nyonso asali mpe mwasi kobala te. Soki omonika mwasi azo insiste bala nga, aza na projet na ye, parce que mpo nga na bala yo, yo kotinda nga te, nga mona koya kobala yo. Loba lokola bakoma kopesa mbongo, zwa mbongo bala nga ta na voie normale. Yaya, mwasi apesaka mobali mbongo bala nga, tala libala na suka esukaka keba nyoka akoswa bino. Libala wana esukaka malamu te. Ya botiango na bastati, mwasi oyo abimisaka mbongo, chéri bala nga, tala libala na bango na simo ebele esimbaka te, parce que oforce nature. Mobali akozwa mpe akozwa souvent na mwa nini te, mwa personnalité moko te, atoki na ye te. Yo moko moto otoki siko mpo nga na bala yo ya bakopiaka vie ya mutu te. Photocopie etikala, etikala photocopie original, etikalaka kaka original. Sikoyo osali photocopie parce que ti Yesu asala ebimaka mobali moto abalaka mo yo, sikoyo osala yango sens inverse, esimbaka te. Ezala po ete yaya, ata osali ndenge nini, omo libala na tala mingi mibali basi bapesa mibali bala ngai, bala ngai eh. Tala bango so baza komi na mabala, akendaka mosika te po apesa osu mpasi. Mona biso, alingi ka camarade no obwaki nde na fête to alingi ka kone, bakendaka mosika te. Ozala mwa dire te, mwana mobali olela komosambwisa nga, abalaki nga. Toloba kaka abalaki nga, yo nde obalaki ye, ye abalaki yo te. Eloko wana bozala mayele. Mama, mobali nde abala. Papa, soki omoni kaka phrase ene ezobima bala nga, Didier Lacoste, mongongo bana kini, osimba touche sele osika mutata mapasi emabese bando kota. Soki omoni ka phrase na bala nga, Yves Bonga, nazozela makambo na ngai eh. Obala nga, keba na phrase wana, kosimba touche. Mobali moto abandaka mwasi na bala yo ote nga nazomona owumisi ngami te. Eloko nde ezoloba nawumisi yo, kindumba osalaki, owumeli nango bongo. Siko kindumba na owumeli nango, konte te. Siko nga nde ozoya kokontele nga bambula na yo. Konte nanu na kindumba esiko obutaki, konte nanu na bato basala oyo baje ebele. Siko nga nde mona yo kokwelela nini? Nakoma nani? Oh, poubelle, eh, poubelle France te. Kende esika owutaki, tala misala na ya tobala na loyenge te. Kola, tout ce qui brille, ce n'est pas de l'or. Argent mpe brillaka. Kolanda mawa te, kolanda, kolanda babiloko te, bazopesa bamatere te. Wana nyonso bazoflatter yo, bazobendo malembe malembe mpo ayeba nde akozwa yo. Keba mpe na mwasi alobaka noka nalingi bacamarade noyo te, okotikala yo moko kokufa. Parce que mwasi oyo soki abandi ka nalingaka bacamarade no te, ye nde moto asukisaka makambo na koboya. Akolinga soki aboya tiko isole, okozongela bacamarade wana nyonso te. Tala bamaka oyo nazobisa bino, apprendre oyo alese bozwa yango. Soki omoni kaka mwasi alobaka noko nalinga bacamarade, akutana na bango, abandi okabola, aoboma yo, alukeli te. Moni bakambo yo so bali olinga kozala ba ah, aza na projet na yo, ayebi ke bacamarade mosusu bakoyeba makambo na isole, okokufa na momo oyo. Tokosila ngai nalobi, tokomi na babri na babru na babri. Keba na kombo wana. Tout ce qui brille, ce n'est pas de l'or. Oyo akoyoka yoki alelo ngangi na Londres, oyoki lisolo nayebisi yo. Zala mayele. Nani aza nani? Moninga malamu aza kaka Jésus de Nazareth. Kobala te mpo olakisa biso olateki volo te. Nini okolata no mpe voi na seke, osali no feti te, okei kitoko, oza no na perte ya niongo te, okei na obie. Mwasi nyonso babalaka te. Mwasi mosusu azaka tosuki kaka na kopolokopo epa mbuta lombi to mpe ajonga tobi, aza mwasi asorti, aza mwasi tokangama na ye te. Okoma ntina bovanda ye okoku eh? Kolanda kolia te mpo lukoso mpe mosumu te ebomaka biso. E mwana mwasi na ye boyamba miba te, yo moto ya liboso te ayambi yo na ndako. Bambeto na bato ebele balala, noyebi bango. Oye kaka na basentiment te, mema biloko noya. Keba na mema biloko yaka. Omoni kaka mema biloko yaka, bimisa biloko kende, eza deux phrases. Ntango akosisa gu na ye azalaki nango besoin, aotika. Mwasi malamu oyo abangaka Nzambe na solo, ye nde mwasi akovanda, oyo akoboko lelo bana tokokola na ye nzela moko. Mwasi oyo kaka tozwaka kaka na kopolokopo, mwasi ya lisano asukaka kaka na lisano, ake na mosika te. Mwasi ya lisano asukaka na, eza lokola tonga lisano ebungaka kaka na lisano. Butu malamu.